Ange mi balé ba ki kozwanga moni monange bimi na kei mais minga sko na chambre noire ya pasteur moko kaka awa ndenge nini asala ba incantation avant matana cher bilamba kako alati wana nde bilamba okende ko dominer nango batu na kati ya église voyage astral. OK. Kolo ayebisinga keno moma ekoki sikoyo azolongola papa mbiye na mokili elaki na ye a réparer na o etali église avertissement bapesa kinga ezalaki ya pasteur Marcelo kanda na nzambe okita likolo na ye krita bato balandelaka baseur na kati église po bayeba ba vierge baza banani kolo alobela kinga keno eza na basali na nzambe oyo déjà baza déjà na lieu de tourment place yango ya lieu de tourment on a monaki ezaki lokola poto ya moto eza kotoka eza kotoka alors basali na nzambe ntango bamonaki nga na Seigneur Jésus Christ bayebisi bazosenga babi kolo limbisa biso toyebaki te zongisa biso na mokili pour que tokende ko réparer et bayolakisa nga deuxième pasteur ye balakisa ngai na kati église nezaka signe ya noir ya rouge blanc ba expliquer nga blanc et l'axi magie blanc rouge et l'axi sacrifice ye a sacrifier batu chaque année na kati église neka ba jeune sœur ba protocole on a limité na zone Kinshasa kombo ya Emenea. OK que a se repentaki avant lui na ye yango wana a se retrouver na lieu de repos et kaka na nzela emoniseli ya couloir ya séjour de mort et kolo aye kosala ete na ye komona bato bazala benga ba catholique religion catholique ba okota lola te. Ah bon? Kinzamba zwanga na 4h du matin. Wana nani ya Madilu? Ya papa Wemba. Ah OK. Nzamba zwanga na 4h du matin. Moko azana esika kimia te. Asenga ipe ba oba interprétera ba nzembo na ye na ba oyo ba beta ba tatouage. Ba tatouage na ina ba nzoto ba longola ngo. Oyo baza ko bimis ko kele ko kumisa ye. Ke nzamba bilele. Donc, Batouana nyos touana baluka ko se repentir. Batouana nyos baluka ko se repentir. Na bato yepa mema bangola banzela mabe bango nyos ba se repentir. Parce que ceux qui bango pe ba kufi ko kende kuna ya ko vivre double punition. Vivre double punition. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout. Vous qui suivez cette dernière émission, la vérité chrétienne avec Yves Ipan, tout ça, directeur des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre chaîne Cyber Promo 243. Voilà, nous sommes déjà avec la révérende de l'éternel, Maman Noëlla. Azali Moko Basay Nzambe ou Nzambe. Asali la plus aussi na Mboka na Biso Congo. Voilà, tous les années, tu replaces le Jamboté. Tu es santé, il y a église Corps de Christ aussi, Mobimba. Voilà. Bonne santé, maman. Oui, ça va, shalom. Shalom, shalom, maman. Naïla ko chez moi mke. Kolo asali ngangolo baminge si bayebi kombo ebenga na maman Rebecca. OK. Seigneur asialo maman Noëlla. Maman Rebecca et maman Noëlla ça susté maman Noëlla tika kombo chaîne. OK. Et comme kombo za maman Rebecca Zamba Lobelenga Kombola depuis 2014. OK. Mais na banda qui vraiment mettre en application pour epika batunenge bazalaka changer combo. Mais Zamba ko bendanga mato ya lobino on azali eza lolengo Rebecca Zali yango wana na memisko kombo wana na pesi bandeko nyonso ba frère ba sœur bisika nyonso bazwami na pe bango mbote. Na CP lisusu après 4 ans la kutani lisusu na ndeko na ngai Ipan vraiment merci maman Rebecca et c'est un plaisir makasi et le soir d'abord pour na bana bota la biso message au nzamba pesi apesi pour na banana ye ezala vraiment l'éclairage moko oyo bana ba comprendre facilement. Merci Éternel des armées, merci Père de gloire pour Saline Nzambe malamu. Aux alimètres ya temps et à circonstances le bien était to pambola kombo na yo na ngonga oyo esengeli na biso na pema oyo pesi biso yango na to ko rendre yo grâce merci pour na émission oyo pambola yango pe pambola bandeko nyonso pe bakolanda biso bisika nyonso bazwami na kombo na Yesu Christ ozali mokonzi pe mobateli to lobi bongo amen. Amen. Voilà, merci. Voilà,
Maman Rebecca, et c'est le plaisir au Yamba encore. Alors tout le monde mort il y a Moko ou Sali Ebele dans l'évangile Yambo dans le Congo. Papa apporte mbi à tout ce cabisso. Est-ce que la révélation top message disant ma PC qui moi avant papa me soit qui n'a tika cabisso pour n'avoir poison aussi il y a un frère à autour biception calamité mon chien nous amis moko amuni na zo kende à autour cabisso tout monde salami et bien na part na yo est-ce que nzambe pas le bela qui pour na apporte mbi. Oui, na pesi na mes condoléances na famille mbi mobimba au moni to koma er moko na ba réserve na copier sa message direct. Il y a un message qui est tozo lo bango mais tozo cité comboté tozo lo bango na ba parabole. OK. On a nini pour la éviter muto yebisi vérité au lieu luka de France pour na ye préférence ces anini amema mutu na prison la justice. Yango tokoma un peu na ba réserve. Mais au Italie papa la biso auto kufa vraiment et ça message kolo lo belakanga depuis 2019. OK. Kolo sia lo belenga depuis 2019 bana na nzambe mingi otosola la bango coulisse ba yebi message wana vraiment kolo alobela kanga ngo ayebisa kanga ke sengela kinaye a réparer na au Italie église. Alors ce qui a réparé était vraiment quand dans l'ensemble au Kitali Colona. Ça fait ça fait séminaire, ça fait 2 semaines passées. C'était en plein séminaire, Nazaki Nicolas Cher, Kolo Ebisinga Keno, Moma Ekoki Sikoyo, Azolokola, Papa Mbi na Mokili. Nalobaki en pleine chair, na Ebisi Batu Keno, en tout cas, Papa Mbi e boso yo ka mikolezo e mikole ezali boso awa boyo ka ya bozala lisusu te. Ba image ezali? Ba image na zango na téléphone na ngai. Parce que ba filmaki na appareil na caméra nanga. Et na lansaki yango. Bon na lansango na YouTube te mais ça na kati ya téléphone nanga. OK. Bon, liwa ezelo kwa pasi ezelo kwa pasi pe eza pasi susu bakasi po tangu muto kufi na kati na bonzambe te ko se retrouver na place ya mabe. Place ya mabe eza place oto bengi na lieu de tourment. Vraiment lieu de tourment eza solo bandeko. Lieu de tourment eza solo 3 mois passés kolo alobela kinga keno eza na basali na nzambe oyo déjà baza déjà na lieu de tourment. Et na yoka ki pasi place yango ya lieu de tourment on a monaki ezaki lokola poto ya moto eza kotoka. Eza kotoka. Alors basala nzambe tango ba monaki ngana Seigneur Jésus-Christ ba yebisi bazo senga ba bikolo limbisa biso to yeba kité zongisa biso na mokili pour que tokende ko réparer. Et ngana yoka ki mawa na mawa ngana ndeko yoka siko na kati na ngana zoloba na benda moko abima ba moko Seigneur ayebisi ngai Rebecca yo za na mawa koleka ngai keba ozala mawa koleka nga te ngana memio apo no mona okende kopesa avertissement na ba oyo bazakuna pour que ba se préparer et par là avertissement ba pesa kingezala ki ya pasteur Marcelo Jonas. Kolo ebisinga vraiment sanctification na ye ate yango malamu eza ya kopona te alongola te abakisa pe ya ye te alanda makomi ndenge esengeli pe makamusu eza ya ye privé. Voilà, wana je pense que au Bombi pour na yemo privé ceux qui a bengi soit beaucoup tani boye ba ko solo lango mais pour na papa na sombi nous avons déjà battu loba déjà moi et belé na ciment que poison nous babi ezake a confirmé ou nzambe vraiment à permettre ngo ça les mandengo wana te mais yo aussi biso que nzambe mo lobi azoyer pour nini est-ce que c'est une explication te pourquoi préférer azoyer cette fois empoisonné atikié na première poison deuxième troisième les 7e fois et a préféré azoyer est-ce explication vous êtes clair est-ce que na ciment les lois de l'église est très maboko ya ba o ba kozala comme ba Kambia c'était Bethel na ba cellule nyos est-ce que ma bege ya te lobby pour na papa na biso Moïse frère panelo na que biso eza que
bato batika commenter parce que au moins muto ça la décision ya bon moya muto za nzambe. Amen. Amen. Bon tant nzamba pesi yo ba directive esengeli na kotambola soki otosi yango okozala sauver soki otosi yango te okozala sauver te bato bazomona kaka vie otozala ngo na se na moi oyo or na se na moi oyo vie otozala ngo eza vie moko eza nango kitoko te eza nango kitoko te mais vie oyo eza malamu mpona biso eza vie oyo eza éternel siko faut koyeba siko éternité ya mutu wana place ake eza lolenge nini. Est-ce que atosaki nzambe to atosaki nzambe te? Parce que si atosaki nzambe papa le moloto azaki empoisonné combien de fois? 7 fois. Mais lelo papa le moloto azala lieu de repos. Mais siko soki ye pa atosaki nzambe ndenge sengeli ako se retrouver pe na lieu de repos ezala ngo problème te mais oyo eloko toki ko bezaka ke no ko rendre nzambe merci kopesa nzambe ka merci na liwa papa ndenge esi ekomi donc ya salelaki nzambe te to asalelaki nzambe papa vraiment a servir nzambe parce que ga témoignage ya papa mbiye na zwi yango na papa nanga parce que papa nanga aza parmi bato babandi penza babandaki Bethel. OK. Mais eyaki kokoma papa nangai tango babandi Bethel na ndenge lupango première ndenge pesamaki papa nanga azalaka. OK. Na okota la ba détail wala te po mema pe polémique te parce que bato balinga ba polémique trop. Mais papa nanga nzamba yaki kolobela ye parce que à ce temps là muto azalaka prophète numéro 1 à Bethel ezalaki papa nanga. OK. Nzamba ekolobele ke non alingi te kotambola na kati na nzela église parce que mikolo eza koya awa ba église ekokoma ba boutique ya batu bakosalela lisusu ngai te bakokoma kosalela mabumu na bango. Nde papa nanga alongwaka a se retiraka et papa mbiye pe a évolué ndenge nzambe amemelaki parce que mutu na sela moyo azala mission na ye o nzamba pesi mutu azala mission na ye nzamba pesi alors c'était un peu ça. Voilà. Pour ndenge Moïse Mbia otikala na tobe en kimbo bokundi wazo tikala na nyoso tu comme presque yini mutamu diriger liboso ki papa soka lo bima liloba etikali ko salema mais la mitoyo Moïse Mbia aza comme dirigeant responsable de la cité Bethel Nyonso. Est-ce que ma bête que y a lobby nzamba la question que papa na biso Moïse Mbie nenga za wana lobby mabenga kozala aussi pour na apporter Mbie nenga ki atiki biso est-ce que ezate pour seda ki etonga force sila ki mabenga ko ende oya na sima wana bon na oyetali Mbie le fils ye eloko na ko conseiller ye Azambie, ce qu'on a un titre Mbie, azonga sko Moïse. Rôle à Moïse ezaki nini? Moïse azaki mutu o azaki mutu discipline. Mais siko ye est-ce que azota mwana kati na discipline na nzambe parce que azala makambo ebele na okelo bango vraiment awate. Parce que nalingi okota ba mona kima TV mingi nalingi okota ba détail wala te mais ayebi oyazali abongisaka na nzambe azonga penza Moïse rolo Moïse azalaki nango na bana Israël pour que atambusa Israël malamu maeba ke Moïse abona kanate voilà ça c'est bien. Alors l'autre fois totalaki au lobby avant votre mois na sukawa okufa ki olamuki mama Rebecca monaki nini pour ba quand on est un peu rare et bande rebelle maman na biso aussi Fabiola Michael lié pe komela ki kobota akufi nzamba zongisi azongisi na makila azana bomo lelo tozana ye alors nakana yo yaki ndenge nini to me comme ça pe moi étude comparative na bande comme sous bon nakana ngai vraiment la bandi au moni musala to sala ba mingi ba kritikaka bazo croire te na makambo oyo eza koleka na bonzambe
et tozalaki vraiment obligé à kokota sous na profondeur na prière pour na retour en Nzambe si vraiment réellement musalo tozo kosala ezali vraiment musale sengeli pour na ye et nazalaki na se retrouvaki na état ya zemi et munganga yebisa ngai que non vraiment zemi nazo bota ezala ya suka parce que ngala bota ka bana minene ba 5 kg ba 4 kg de yebisa ngai que non état ya bassin ngai eza bien te il faut na kata ko bota et na boya keloko wana par rapport ya ba révélation ndenge kolo memanga na liwa liboso ya avortement vraiment na boya kiango parce que même bateau bakati ko bota baza na problème na Nzambe ba okota lola te. Ah bon? Oui, parce qu'on limité. Qui a tiesi tonga, amela bapili, amela bapili luana batona nyonso baza problème na Nzambe baza na kati avortement. Yazo c'est comme muto qui osala héritage mais ye biloko azo mela wana ezape déjà osala avortement. Yango batona soko tali bango otali makila o eza ko bimaye na air aza la règle normale. Na makila ya muto azo mela biloko wana omona ngo ezala différent. Donc différence na ngwe zani ni makila wana eza clair o ezo bima na règle normale ezala clair mais makila muto azo mela biloko wana ezala mwindu donc eza lolenge mongote déjà signe ya mwindu wana eza déjà avortement et na boya ki décision ya docteur et à partir de là na banda ki déjà ko sala ba repentance nanga et na repentance wana na koma ki na point moko na tuna ki Nzambe pona ye ba position na ngai liboso na eza ndenge ni po atali wezinga lelo na yeba na kokende wapi est-ce que na kokende se retrouver quand na place on se retrouver qui na liwa na nga liboso to na ko se retrouver na place nini nde mungongo la Nzambe lobela kinga ete mukolo nazo kende kobota nacha nzembo ya papa ale moloto adoration papa ale moloto OK nde na kokende wana tango na komi na place ya kobota na bosana ki kocha nzembo wana na kobosa na kocha nzembo wana gloire à Dieu parce que Nzambe soka si a préparé déjà makambo na ye asi a préparé et ayaki docteur ayaki kocha nzembo ya papa le moloto et na nzembo papa le moloto tango docteur atie na bandi ko adorer Nzambe na bandi ko adorer Nzambe nde ayaki kosala sikoyo ke air ya opération ekoki tango air opération ekoki na santa ki molimo ezo bimanga boni molimo soki ebima na nzoto ebundaka yango mona mutu so kata motema azo bouger donc eza po molimo tango ebima na nzoto ezo bima na forme ya mutu OK ebima mu PPT eza nde forme ezala na forme ya mutu OK yango mona siko kokabwa na wana ezala kama matata o ressentir pe mutu aza wana o sentir nzoto pasi o mona mutu nzoto ko pasi na ta zo ganga mais koganga mususu eza mutu mususu azo regretter okabwana mokilia awa wasi alula mokilia awa mais mususu koganga ne eza ya que ba demande bazo ya kozwa ye azo banga et mais ko bima mususu eza ka ya mutu azo kene na ye na kimi azane na problème ye achali makelele te mais yo la opération ya ezala ki césarienne OK le lokola munganga yebisaki ngai que soki omoni mouvement moko ya bien te o sala nini o signaler na ye koyebisa anesthésie wana nga bina yoki keno nazo bima abi ozo bima ozo kende wa pozawa bon tellement pe bayebaki bango nyonso keno je suis une servante de Dieu na yebisi bango nazo bayebisi nga te ko sa bongo te zala kimia to ko tia les nga bité nga nazo bima nazo kende botikala nde ba ange tango na oloba na ba ange mi bale ba ki kozwanga moni molange bimi na kei vraiment façon tomatela ki tokendela ki métro bolba métro poto wana etambola te les qui na vitesse moko incroyable donc na mona ki lokwa tokoti na bis moko boye mangu ya kosakana te mais mboka ngo to ande kokende vraiment ezali kitoko awa eza mukina biso ya salité papa ipani mukina biso ya salité pe nzoto to anango ya salité makasi tant que to komi pembeni ya entrée tout d'abord na tant molimo nange bimi et nani molimo nange la tamina ilamba ya pembe
Tango elati oui tango na bimi boy elamba pembe ye kotinga na nzoto tango ekotinga na nzoto to bandi komata to bandi komata to bandi komata na bango basimbinga te bango moko na gauche moko na droite to mati na bango to kei tango to komi na porte efungwami na moni ba ange nyonso bazalaki wana babeti maboko baswete nga boye malamu vraiment soko kufi na kati na bonzambe ba ange ndenge bakoyamba yo esengo ndenge kozala okiko croire na ngote et na moment wana na bosa na même keno na uti ko bota mwana moko boya bota misika na yeba ki susute koko makana komi nzoto na ngamba moko changer nzoto na nge changer et komi lokola omoni ba minda la biso ba chinois siko mona ngo pemba lolenga la siko zongala makasi nga eloko nga na bande ko lula tangu na komi ezaki nzoto na komaki nango na bilamba na lataki nde tiraki plus attention na nga nde ange moko oyo ayaki liboso na nga azo expliquer nga lobi omoni ndengo yebo to ya bio na esengo nzoto lati oyo ezali nzoto oyo tobengaka corps de gloire omoni bilamba lati oyo ezali bilamba moko n'importe qui ta asenge kolata yango ngana wande na pesi bango pe merci nazaika nazotala nazosepela nde ba anjo ba ki kozwanga balobi koyo yo ye mission kabi ape mission ezakabi oui oye mission tokei okende komona mission oyo oyeli nde esika oyo tokendaki tokoti bakotinga na place moko wana na se retrouvaki place yango ezalaki na mokili na biso ya CA bameminga sikoyo na chambre noire ya pasteur moko kaka awa ndenge nini asalaka baincantation avant mata na chair so neti prière eza na 16h ya kota ya chambre noire ne déjà partir à 13h donc 16h wana abimi bilamba kako alati wana nde bilamba okende kodomine nango bato na kati ya église église ngo peza munene na ko église ngo pe munene makasi pasteur ngo pa ayebani makasi mais loko moko bayebisenga pa pasteur anazaki ntumba makasi pe a recruter bato balandelaka ba sœur na kati ya église po bayeba ba vierge baza banani yefo ya contrôlaka ba vierge baza na kati ya église abimaka na bango donc ye musala nde yango wana nde azwaka makila na bango akenda kodeli yango nde bayaki kolobela ngai ke omonaki eske balakisaki ko mpe ndenge nini asalaka asalaka ndenge eske afukamaka asalaka ndenge pratique yango omoi bapratique oyo ya papa akufa pepe kale bapratique ne yango wana voyage astral alali bo déranger te donc bino bo déranger te aza pe na ndako wana ka ye moko on dit à jeune alali aza ye moko abota libanda aza na ye moko mais na ndako wana na mwasi te ana mwana pete aza ka ye moko aza pe na chambre na ye kaka wana chambre na eza na couloir eza diagonale na salon na ye nde balakisaki ngai e bayolakisa nga deuxième pasteur ye balakisaki ngai na kati ya église ne ezalaka signe ya noir ya rouge blanc baexplike nga blanc elakisi magie blanc rouge elakisi sacrifice ye asacrifiaka bato chaque année na kati ya église ne ka bajeune sœur baprotocole nde bakufaka mingi on a limité nazo na Kinshasa na comprendre moko ye pe eza système ya ye eza continuité kolo mpenza apesenga confirmation alobi ke non ya ye eza continuité donc papa tikeli mwana siko azocontinue nango nde a partir ya wana nde nkolo ayebisaki ngai ke non kebisa bana na nzambe nyonso to bazoniata bisika wana mibale wana eza malamu te mena kobeta kake place wana maya miso kokita mais on liboso ezali community nini te liboso ezali commune ya limete bayebisenga kake kobeta place wana maya miso kokita nde message kolo apesaka nga
nde kolongwa wana nde bayebisenga kutu keno pasteur wana ozala exposé bato bandimaka te ke makambo wana eza ya solo bakotelake mingi alors ekozala pour que bato nyonso bayebake makambo asalaka ya bajeune fille eza ya solo nde toyaki kolongwa wana ntango tolongwe tozongi nga nayebeka keno na kotikala na lieu de repos e bayebisinga mission ekoki fozonga nga bina ozonga te donc nabosai meme keno na ototika mwana bebe nabi kaka nde nalati nzoto oyo kaka nde nakomi boye nakozonga susu te bayebisinga te oza dans le bon il faut ka nga bina kozonga lisusu te bayebisinga bon ça va tellement bamonei na matata bayoyebisanga bon ça va kota kasi place wana ezali lokola couloir moko nakota bona se retrouver na mbetu na silika mabe nanzoka nyambani nanga bayisinga te bayebisi ete eza anesthésie ngabi o anesthésie te ndeni nga naoki ose retrouver nga aza motu nazala awa te nde batuninga badokter bayotuna nga likambo eza nini na explike bango botala le docteur moko azalaki wana expliqué alobi ntango azokende kutu balingi batikanga libumu polele na okende ndenge anesthésie aexplikaki abina ndo parle à langue nde sikoyo ekosala keno bayoyoka na oloba susu te na kati docteur alingi atikanga kaka ndenge wana abi aza susu te donc abi aza susu te mpo normalement motu so basala opération so akufi na sa opération batikaki kani bakangaki libumu mpe te eza rare so bakangi libumu me baozongisa biloko nyonso ndenge esengeli te mais anesthésien wana ayebisaki mpenza docteur keno ozongisa biloko nyonso kanga ye libumu nde bayokanganga libumu c'était ça nde nayaki kozonga e nanosaki yango mpe bato esi balanda déjà voilà toloba kokufa na yo wana est-ce que makambo te bandaki koleka na mwa nsima bandaki koyeba c'est conscience mpe bandaki kosala ye naza boye mobali na ngai aza awa mwana na ngai moko azaki epart awa ndeko na ngai moko aza bozoyoka ata bango na se ya koloba te ndenge bazo koloba peut-être badocteur nde bazalaki wana est-ce que bandaki koyoka ata koyoka mwa ndambo nayebi kaka ntango molimo nange elima namonaki agitation ya badocteur mais après wana nayebi susu ele otikaka koleka te. Ok. Et cette année, est-ce que nous avons visité encore pour nos révélations, grande révélation encore? Oui. Est-ce que nous avons l'opinion? Oui, pour cette année, vraiment, nous avons visité un makasi, nous avons koloba awa. Et après ça, un message pour déjà pasteur en moi c'est Akoufi déjà, au Azana, au Nigeria. Ok. Des places Kolatali qui est déjà en enfer. Oh, bon? Azaki déjà en enfer. Et Abi Omoni Oyo, Aza déjà candidat à awa. Nde ayekota lisanga ba pasteur bazala ki zalaki wana nde sika kolo gangela kinga ki ozala mawa koleka ngai te donc na moni lo lenge basali bazolela na kati na lie na potopoto wana na lie de tourma wana kolo ebisinga ozana mawa koleka ngai te nde na yekota la ngabi siko so na bendi boye ngana yo tikala ngana epona tikala wate et kolonga wana nde kola pesa ngai apesinga kokebisa nde akebisi Marcelo. Et vraiment, pasteur Marcelo, nalingake mingi pasteur wana. Vraiment, kolo pa lingi mingi. Kola lingi mingi. Yemoka yebi etamboli na ye abongisa yango. Voilà. Abongisa yango etamboli na ye mais pour na papa na biso ya Nigeria. Est-ce que tu as dit que Nzamba pas molane bana na été pour wana daka milliardaire mbongo ebele azalaka moto yo azalaki musena Nzambe oyo vraiment ba chrétien bele bana pesa même exemple na ye donc tout le baké bojona tu azaki nango zaki Nzambe te zaki ninga ba gris ya ba kisi tout le bon papa et là on a que monsieur Zake au moins appelle na Nzambe appel na Nzambe etambola elongo la Saint-Esprit. Mais ce qui est que ozan appel na Nzambe te. Okyo sa théologie. Na théologie tango bimi
oluki créer église obini odi otangi classe na osiko sala emploi na yo siko tango ki osala emploi na yo oki osala oki créer emploi na yo siko na kati emploi wana so ezaki ezopesa te okosani okendo yoka biyoka yoka koti bikota kota pour que makambo esa nini esimba ngana oloba keno 90% ya l'église etambola molimo mosantu te nzamba kana bolingo pourquoi tika batandengo wana tika bamba vivre bazo bebisa peuple na ye bazo tika azope azotala bango omoni makomi elobi ete il est riche en beauté lent à la colère alors kanda na nzambe yaka malemi soki mutu o comprendre ngo o se repentir soki o comprendre ngo te et nzamba otika yo omoni pharaon nzamba visiter ke makasi mais tellement zaki motema libanga bato ba comprendre te ti akoma na mer rouge ezaki nzambe nde andirsa ki motema na ye yango akoma kiti na mer rouge ezala bato bele nzamba pesi bango bavertissement ba oyoka te siko na place c'est na andirsir bango nzambe mo andirsi mitema na bango et finalité na ye ozala kaka lifelo yango na bana nzambe bongi vraiment to zonga la ba conscience na biso to se repentir mingi voilà. Merci beaucoup Maman Noëlla. Je crois que mon phénomène poison, tout le monde bandeko bolingo aussi limité, mais surtout si biso ba chrétien dans bolingo na mosuste ndeko atazaki bien na muninga loba swani ba bebani. Tout le monde bandeko se beli bazo swana na ba média awo. Bandeko na biso ya théâtre poison côté, bandeko na biso ya théâtre aussi haine, jalousie dans ma casse. Même aussi biso ba journaliste ba chroniqueuse tout le monde a voulu mikolo za somo ya kosakana te. Est-ce que nzambe ataka kawana te ya makambo ezole kana mokilo te surtout plus bateau ba pesa ka bateau plus bateau ba edikaka mas bateau baza lobby par exemple à suivre et na côté politique ya mboka na o etali ekolo Congo nzambe azoloba nini Maman Noëlla. omoni place nzamba za tende diable arinyaka ce qui est ça que nzamba zali kati na musala ndeti o zwelinga ndeti ya théâtre ce qui nzamba zali vraiment poison oki orenie te biloko ande ezoya na nini ezoya à partir ya misala oyo bato bake kokota ba place bato bake kokota alors na monde wana eza ndenge nini ndenge nkolo atalisa apesa biso ba message nango place wana soko koti yango donc pona o dominer muninga na butu luka déjà neutraliser déjà na moi OK na moi yana kioza ndeni na yebo na koselo makambo yo skotango tikali ngai penza déjà on a déjà faiblesse na yo faiblesse ane okene déjà la place à monini place okenda pour na déjà faut ça neutraliser yangana batu plus il faut na mokili to komi ya lelo confiance trop te confiance à sur les aka nzambe confiance à sur les aka nzambe même na église mona na leka ki pona témoignage batiela poison na micro mais va comprendre tellement na aka ya nzambe micro ka de batiaki bazaki sur nango ti dernier jour batiela kana simba micro na tika ko simba ngote oui basé belé basé belé nzambe te bani ba bebisa nzambe baza nzambe te basé nzambe te parce que mutu aza nzambe aoki ko soit courage au sa muninga ne mabete ndekone mabete parce que à travers yo ndenga na omona nzambe à travers yo nzambe opambulanga siko ngana okesalo mabe pour la nini ça déjà monté à mabe et puis message encore la Pessingaï, ça fait une semaine. Et ça que ton nom mona bato mokili ba ndako ya par hasard na l'église mais siko ba otonda plein. Ba mission profane. Ba même profane hein? Profane oui. Profane. Ba osala plein na l'église.
mission ya diable eza que non a recruter basi nyonso bakoma ye basi ba comprendre te diable ana kanda na biso makasi parce que mobikisa aya na nzela na biso travers biso nde azo kanda wana azo kitisa ngo azo linga ko éliminer biso po tant on a se retrouver dans lieu de tourment majorité ya bato na monaka kuna c'était des femmes awa baoluka bawele la majoritaire ya on a se karabaso ba osa musala pastoral moi ça que za pasteur te ba mama na bolingwa nzambe eza likambo ya doctrine te c'est la parole de Dieu eza la kata makomi moi si aoki ozala pasteur te telema na yo oropesanga verset elobeli yo ke non aller partout au monde sala bato bakoma badisciple bona boye oui kolo atindi biso na mission ya évangélisation mais na kati na temple mwasi aoki ozala te soki mwasi aza na kati ya temple batangelanga kaka kombo ya mwasi nini atelemaka na temple apôtre nini ya mwasi oyo bakomi na bible oyo azalaka na temple soka bopesinga kaka kombo ya mwasi wana ekozala malamu mingi. Ça c'est bien. Alors pour le Congo, là où est allé la religion, tu peux passer dans Zambie. Est-ce que c'est un message mon fort lobby? Tout c'est la télé, tu as coupé après. Ah t'es dans la monarchie, dans la monarchie boy. Et ce message tu es allé et quoi filmer parce que lobby comme on a Congo, lobby sur le plan politique, comme lobby pour le télé, tonga, comme au Zambie ici. Na o etali mboka na biso Congo nzamba si apamboli biso amen nzamba si apamboli biso kwa meza ke ba congolais ndi ba fongola mitema congolais fongola motema congolais ekomi ngonga o ke non opambola nzambe parce que o nzamba saleli yo batu mususu bazo ko envie yango mais yo congolais ozo comprendre karaté omoni na makambo politique na zara mpe na ba réserve belé vraiment kolo apesanga ba message ya politique belé lelo na opambola nzambe parce que mukonza mboka otoza na ye na bati paipane to solo la ngo même moi kala avant élection to solo la ka ngo bien que mukonza mboka ozala nani donc oui. donc mukonza mboka aza muto nzambe déjà si atrasaki. Et na message on a zwaka kola lobela nga ke non muto bino bo soutenir parce qu'à l'époque muto bato wana ko soutenir ke bacha mukonzi zara Moïse Katumbi et nzamba lobela nga ke non il est plus mordant que Kabila boke banaye les nzamba liboso la bibisango il est plus mordant que Kabila boke banaye soki bomeki na ye bongo kota l'esclavagisme koleka même bana Israël. Donc c'est un peu ça. Le problème est ça que bana nzambe ba pasteur bobongo la mitema botambola mabe botiko kilola tabaro ba noir wana kotanga ba mikanda ko sala ba voyage astral wana et ana ngone importance te li fait le za solo c'est le moment ya ko se repentir bozote ya batula grâce c'est le moment de la grâce ezata ya grâce mais grâce wana bozonga ko expliquer mutu te grâce eza nini grâce eza tango yoki mungongo na nzambe et otosi de grâce ya ngwana ndoko bika mais tango yoki mungongo na nzambe otosi te oraté ngolu na nzambe et place neza na lifelo mais wow. Ce qui est sûr ba pasteur ebele ba okeli felo voilà ba pasteur ebele ba okeli felo et l'équipe on a ba journaliste oyo sekinga ah papa Yves dans un message moko on a mandé on a vu sur basi ba chroniqueuse mi balé otoyebi bazo swana ka chaque fois nzamba lobini ni pona bango nzamba révélé nini pona bango maman Noëlla message na bande ba la biso. Bon, pour na otali message pour na ndeko wana no lobela ngona TVT parce que kolo a bendinga matoyi kolo a bendinga matoyi ayebi singa la zela moment nini oyo na kolobela ye moko na privé mais ce qui est important c'est que personnalité ya mutu basomba ngo te basomba ngo te et bandeko na biso vraiment la place ya ko memana na kati na distraction
mieux vaut kota la profondeur luka nzambe yebisa nzambe ndote yanga nini parce que en quelque sorte le malheur est bon eza la mabe mususu ki okomela yo eza pona efungola yo. Oui, ezaki visitation na zwaki visitation na zwaki na part ya kolo ande kotalisa ngai ndenge nini moto akomaka mosantu nde par là ntango nakomi bayaki toujours kozwa nga nakomi na lieu de repos nde place oyo namonaki lolenge nini lieu de repos ndenge nini bato batongaka bandako na bango na lieu de repos et moto azotonga ndako à travers mosala oyo aza kosala nde yango wana ezosala construction papa ipali moto akosa o te soki na mikolo no ekoki te ata babomi yo par force okemba moko okoti na ndako na yo au moins ke liwa ekuta yo oza na kati na action moko ya malamu oyo nzambe asepeli yango wana directement nzambe ozwa molimo naki otyango na lieu de repos. Mais ce qui est allé que au kufi na kati na mabe babomio par force okozana auto bengi couloir ya séjour de mort. Alors na kati na couloir ya séjour de mort nde esika oyo mutu omona mutu na bolota ke mingi mais un moment là bolote sous-souté tant bolote sous-souté cela signifie que molimo ne se retrouver déjà place esengeli kofanda. Alors na ndeko wana ezalaki ntango nazokende tant tozokende bande ko faire visiter biso vraiment tozali na basali na nzambe mususu ope na yebi to bande ko kende tozo visiter construction ya esika ya mutu ko pe mandenge nini ezalaka na lieu de repos na lieu de repos ne tokomaki na place moko na monaki ezalaki ba fondation alors nazaki curieux ya kotuna ke no fondation o eza ya nini ne babi no fondation ezali ndenge nini tango mwana abotami ndenge tomemaka bana liboso nzambe consécration donc tango au consacré mwana nde enveloppe kopesa eza lokola mwana omemie déjà na nzela nzambe siko ezosenga suivi eza baboti ebele baboti bana mais suivi ezate alors na suivi ane ezake tango ozobanda suivi ezali mwana bakabeli eloko oyebisi ke no zwa eloko oyo mema na église mwana bapesi eni omoni na mbongo bapesi olongola 1/10 déjà partir wana mwana déjà fondation c'est bandi déjà kotonga ndako na ye alors akoma na âge oyo tobengaka eza âge moko ya moto azwa décision pour na vie na ye ke atikala mwana na nzambe to ako atikala païen. Nde siko à partir ya wana nde monaka mwana andimi baptême wana tobengaka ngo étape ya baptême. Nde mwana il faut akele kozwa baptême yango mwana ba baptême nyonso bapesa neti na église mosusu bapesa baptême ba bébé wana wana eza baptême te. Wana eza baptême te donc mwana baptême conscience na esi ekomeli conscience amuto esi ekomeli parce que muto abotama na conscience yango mwana ata mwana bébé aolandelo bozoseka aza déjà na conscience na ye déjà botami nango sikoyo conscience esi ekomeli place muto azwaka sikoyo badécision age ya décision wana nde sikoyo eza age oyo mwana asengeli to mpe akoma mwana nzambe to atikala païen nde wana tobengaka étape ya nini ya baptême. Oui nde sikoyo ekosala ke ntango tokomi na étape wana naye komona ndako moko ezalaki mokie me kitoko e na kati na ndako wana nde naye kotuna ngabi ndako kitoko boye eza nini ne ange abandaki koexplike biso baétape ya babisika wana ndaye koyebisa biso ke non eza moko na bamusicien na bino oyo azalaki na mokili na bino wana et musicien wana azwi grâce et grâce oyo azwi yango wana esali ete aya kofanda kati na esika oyo et na grâce wana eza nini afutaki baoffrande na ye afutaki badimi na ye afutaki biloko nde nyonso atalisaki mpenza motema nde mobimba keno oyo ye azalaki nango yango wana ngai alobi nakoki komona ye alobi non oyeba ye kaka ntango naluki nakota na ndako vraiment nasantaki lokola courant moyen kokota eza tomoni ema ndenge ebinisaka moyen kokoma place ndako ne ezalaki te nde ayebisinga mutu asengeli akota kuna eza mutu alati nzoto ya bokristo
nde sengeli akota kuna soki nano lati corps du gloire te ozala droit ya kokota kuna te nde bayaki otangelanga kombo ya Emenea ke ase repentaki avant liwa na ye yango wana ase retrouvé na lieu de repos et kaka na nzela emoniseli ya couloir ya séjour de mort et nkolo aye kosala ete na ye komona bato bazala bengama bakatolike vraiment tozoloba sembo mpe bosolo religion catholique loba moto azwi bososoli atiki yango bakota lola te. Ah bon? Bakota lola te. Tato vous a fait raison à papa Maxelo. Religion catholique bakota lola te. Bakota lola te. Petit na olo baboye. Bao bayebi bien que tokota lola te. Pourquoi? Makambo c'est belé. Ma branche c'est belé. Na kati église catholique. Ma branche c'est belé. Sauf que ça likambu ya bosolo nde fwe kota. Soki bakoti bosolo wana bakobika. Mais so baboyi kaka bosolo nde baboya kango wana lobiko ekozala te. Ba ebele ba évêque ma bato belé na moni bango na lieu de tourment à église catholique. Et na yaki komona moko na ba sœur religieuse penza na yebi na yebeli na famille na biso. Et sœur wana kola meminga lobi batu na bino wana vraiment lobaki pour la maman nanga parce que maman nanga sa catholique. OK. Alobi kende ko benga maman no matoi. Tangu na ye a meminga Nathalie mutu azalaki na mama. Abi benda maman no matoi alukanzela. Nzela o azawana eza yango te. Nde na yaki kokende na komona ma sœur wana abandaki kolela kutu kolela zolela za neti ndeni ya za neti awawa bato baza neti kote kuna na coin kuna bazobeta bango déjà mais ye azolela nanu kuto komi kuna te azolela nde sikoyo na kolela wana aye kosenga alobi pardon zongisa ngana kele ko bongisa abe bongisa nini abinga na salela kiyo vraiment nande kola mukatongo na mesi ya tongo nga mutu aliboso na sunga ba orphelin na sunga ba veuve na sunga boy yango no moni bande ko na ngai likambutango osala il faut sala ngo toujours na nzambe longo. Ce qui est aussi la likambu, la simba likambu wana Nzambe azate yebango bien que ozobeta lo lokola mai na mukongo wa libata. Ozobeta mai na mukongo wa libata. De eyaki kosala ete na kolela na ye kolo ye ko ebisa ye keza déjà tard pona yo. Habité na serva ki yo leta ko tazala ki na serva ki yo kola cheka loboko boy. Kitalata le bimi eloko ya sali pendant ce qui 60 d'années na ye babimi seli yango na 3 minutes apamba babimi seli yango bayebise ke non au moins makambo sala ki bado pesa ki nganzambe na sala ki te na moni yango te ola kaka nga na bomona no ko servir nga na tikala ko mona service wana te nyonso yo salaki o ba prière na tikala komona yo ata na adoration moko te ata na prière moko te nde aye kosenga Nzambe keno zongisanga na kende ko réparer Nzambe ebise ke moyen to zongisa yo o kende ko réparer eza lisusu te donc eza déjà tard pona yo donc azalaki na kolela makasi et ce qui est dur eza ki azalaki na babiloko wana na maboko na ye ekangaki lokola kraka ba chapele wana ezaki lokola kraka na maboko na ye bana Nzambe tolonga na hypocrisie église nyonso ezotambola na hypocrisie ezotia komo Nzambe lokola enveloppe nango en tout cas église wana eza na problème pe ba okota lola te nakaya mission kufana podium papa Wemba njuba lozo beta sete akenda ni felo kusabite mutayebi makambo azate musu lieu de tourment habité
Pour papa Wemba, Rose Nini, Pepe Calé, Franco, Madilou. Par contre, nous sommes allés de tourment. Ah bon? Bazan allé de tourment. Nous sommes juste, nous sommes à changer à Malobana et biso batune to changer à Maloba. Nous sommes soit le B A et Tikala A, B et Tikala B. Au moins, vision, il y a vraiment ça là qui nous sommes besoin à 4h du matin. Voilà, il y a Madilou. Il y a Papa Wemba. Ah, ok. Nous sommes besoin à 4h du matin. Nde amema kanga pour que non apesa nga message na bande sila na lobela go apesa nga message ah ok apesa nga message pona mema kimia na kati ya famille na ye moko na kati ya famille na ye ke bana nyonso basangana baza bomoko et na mama na bango mais ye moko aza na esika kimia te asenga ipe ba oba interprétera ba nzembo na ye na ba oyo ba beta ba tatouage na ina ba nzoto ba longolango parce que tant baza ko interpréter ba nzoto ba nzembo na ye bazo beta ba tatouage na ba oyo baza ko bimis ko kele ko kumisa ye ke nzamba bilele donc batu wana nyonso wana baluka ko se repentir bato nyonso baluka ko se repentir na bato yepa mema bango la banzela mabe bango nyonso ba se repentir parce que ceux qui bango pe bakufi ko kende kuna ya ko vivre double punition vivre double punition et puis nzela ya solo ya repentance ezaka ko mema mutu na nzela catholique te s'il vous plaît bandeko luka musala nzambe o penza aza digne pour que amema ndeko na nzela repentance pour que akota lola les assos. Oui, dans bongo. Donc message. Il y a un message nenga pekisi batu ba interpréter nzembo na ye. A pekisi batu ba beta ba longola tatouage na nzoto na bango ba tatouage ba beta et na bato yo ba kena ko kumisa ye pour la kolata des qui vraiment message et puis albaï que non na iloko moka lo bakana et au ressuscité sur c'est déjà passé. Voilà, ça c'est bien. Na ba o batikali njamba zo banini ba oyo peut-être ba zabe ba teti hein donc ngana obonga mutema le lote ba sena nzambe ba ventiller makamna bomba lo baga et si marana ngote za rappeler le kuta ba lo baki na kokufa na za lelo malobaka sida ti lelo na za vivant. Alors, on a batikali est-ce que ça peut nzambe et ça la message nzamba pesi pour na bango na ba o batikali papa baza associé au bongwana ba la associé au bongwana siko mabe ezande pona ba pasteur oyo esi ba bebisi déjà musala nzambe des places problème ezali omoni ndeko moko masomo na zwaka ya kosa musala pananga azome la cigarette na bise pa la cigarette mena mate atuni pona nini moko a répondre a ezato na lupango musala nzamba bisia musala nzambe ape nganzima na ngabe lokolo wana te kutu moko to nomela le diamba nikolo azoganga ganga trop na ba réseaux sociaux moko ngwana atanyela nga kombo na abi kutoke zole na basi pasteur pasteur donc mutona lobe belé niesi ya mobali nanga niesi ya mobali nanga apesa nga témoignage parce que ça des danseuses hein quand on a bendi na bise yaya omoni musala wana eza bien te photo luka yaka to bana ata okutana ba pasteur mabe yaka bi nani pasteur ana kutu to nokutana na mukila kila kutu tozo melade diamba natalinga lobi na meki na benda eza nini tangu deja bana nzambe ba bongo na ndenge nini tangu deja bozoki lokuta na bango na ba place mabe wana ekozala matata donc ba komi na ba doute même na ba oyo baza ya Yesu ba komi na ba doute yango wana nazo lancer appel na ba la nzambe Jésus revient. Oui, Yesu komi pene vraiment quel que soit nini soki ba o wana ba baby boy ba ke ya nzambe bazali boluka bango kota na yomoko prière tuna nzambe na kende epai ya nani soki nzambe ebiso ke no okota mabondeli
na kati na ndaku na yo obuka mabolongo na yo na se buka mabolongo moma oto komi eza moma moko mabe eza moma moko mabe place yo ozoko sambela wana nde likolo ngomba oyo ozokutana na Nzambe eza kaka te olongwa awa ti oyebi eza na ngomba moko awawa oyo batu baoke kutana na esprit ya sirène place baoke nozwa ba force na bango. Ah bon, wana ngomba nini? Bato bamata ngomba na bayebi. OK. Ozo welela babeto ke ne ngomba tel yo wana osimi nzelo kei. Poso la tangi kombo wana batu mingi baloba ke ngomba na tokendaka kuna Nzamba pesa nga biyano. Me biyano nyonso eza ya Nzambe te. Parce que na biyano oyo ozwa na sima nango est-ce que kolela eyela yo te? Est-ce que so continue kana kati na pasi parce que on Nzamba pesa biso et même asu pasi te. Mais pourquoi ya yo kenda ozwa mais comme isu makambo kolela? Place aux alliés eza église. Buka mabolongo na yo sambela. Mutu na yo eza te ko kende ko imposer ngo na n'importe qui. Yo moko place aux alliés mitala. Nani asimba yo na mutu? Nani aiba étoile na yo? Ok, na ba problème l'église songolo bima peka na ba problème. Na place ba problème ici là mais ba problème ke ko bakisama. Oyo azali moninga malamu oyo adelifraka mutu ezali kaka Nzambe na motema na yo moko. Soki conscience na yo efungwami omi pesi na Nzambe o se repentir yeba que non toi et ta famille vous serez sauvés. Que Dieu vous bénisse. Voilà pour na Jibin Piana ko fait le midi fali poupa faire rigola Weranson. Est-ce que message est là pour na bangote? Son a le message ezali o kola lo belinga na obima muta lokuta. On a occupé sa bango eza kaka mateya pona oyebisa bango ke ngai leki na bino ngai mwana na bino ngai sœur na bino vraiment Nzambe asalinga ngolu ya komona oyo ezali lifelobe paradis vraiment bandeko nanga adoration bosa la diable bokata yango bosa la Nzambe ekomema bino na oyo ezali vie éternelle que oyo wana ekomema bino na vie oyo kozala kaka ya pasi ya kolela donc eloko na koki kolobela bino yango wana komi na suka ya émission na biso. Merci na Mika Badjinde derrière la caméra, merci na maman Rebecca Pozaki na biso ensemble ndimaki quand même invitation na biso néanmoins 4 ans passés ou 5 ans comme ça. Nzamba sali grâce encore de Routani Lelo, maman Liloba na bandeko chrétien mbota la biso programme et aussi prière na suka pour bandeko baza makamsongo le pakala et que soutenir bango pour na lobby bazwa éclairage kakande na lobaka chaque fois. Merci. Oui, programme ezali naza na groupe ya ba mama oyo nakambaka na nzela WhatsApp les femmes sages bâtissent sa maison wana torobelaka na kati wana tozala ba papa tozala ba jeune tozala ba ndeko nyonso eza groupe ya intercession tolansaka plus oyo ezali ba prière na biso mpona kosunga nango bato yo moto osi olembi ozwaka makasa osambela te na bandi keno à travers ba prière ezoleka na groupe ekosunga yo pour que obanda kokota na présence na Nzambe. En dehors de ça vraiment Nzambe balukaka ye soko luki Nzambe Nzambe pe akoluka yo pe akokota na vie na yo akokota makambo na yo oyo etali bandeko nyonso soki bolingi bozwa biso bao pe baotuna keno ça fait longtemps amona na raté oui naza pe na chaîne YouTube nanga soki bobeti kaka Noela Ilunga bo TV donc boko mona ba élément mususu eza kuna baona batali ngai te bao pe balingi batalanga donc Nzambe soka sungi toza na besoin ya ba soutien na bino pour que tokokala kolekisa ba émission na chaîne wana. Numéro la biso ezali 081 80 40 270 et numéro ya mibale ezali 082 7977 wana bokozwa pasteur Monsanga oyo azali
mobali nanga na pesi bino nyonso merci oyo bozwi vraiment temps na bino ya kolanda biso tokangi misu to sambela. Oui, merci Éternel des armées, merci Père de gloire. Papa Topesio, merci pour tes amalamu. Bolamu na yonde et poussé biso to telema lisusu na mukola lelo. Tika ete kombo na yo ezo lokumu likolo na ba kombo nyonso likolo na mingongo nyonso. To tiki bandeko nyonso o bazala ba problème libanda ya mboka, malade, ba problème mikanda. Ba problème nyonso baza ko se retrouver nango. Yo zali nzambe oyo omona ke sika miso na biso emona raté. Oza nzambe ofungola ka ba porte bisika oyo na lolenge na biso batu. Toko kokate ko fungola porte wana me yondo simbi fongola ya solo. Fongola situation ya moko na moko. Kimia ekota kati na vie ya moko na moko na kombo na Yesu Kristo ozali mokonzi pe mobate na biso tosambeli bongo tolobi amen.